Bonjour la Chine, bonjour la Chine. Bonjour maman na mokonzi de London City. Bonjour maman Norvège, de Norvège. Bonjour maman Yvette Matondo de Belgique. Bonjour Emeladona de Nantes. Bonjour maman Greta de Panama, de Panama. Bonjour maman Nicole de Belgique. Maman Nick, Nick, Nick. Bonjour maman Suzama de London City. Bonjour maman Odette. Maman Odette nayokaka yo lisusu te kala maman Odette. J'espère oza bien par la grâce de Dieu. Bonjour, bonjour maman Solange. Lobi namonaki yo. Balobi maman Solange Putu Ndoya ya nanga. Bonjour liboma mokonzi, liboma mokonzi, liboma mokonzi. Ba bonjour na sepela une intervention na yo. Bonjour. La Chine lelo toza na deuxième épisode, débat deuxième épisode. Balobi toloba, tokoloba, mais tokofinga te. Balobi lelo lisusu nazwi ba message lisusu, mutu moko ayebi mama Didi très bien, akodetaye lelo lisusu na mama ya lobi na ya lelo. Ciao ciao la Chine. Eza bongo parce que chez Mère Fashion de Nantes bafingaka te, balingi ba gros mots te, c'est normal, il faut kopesa ba détails, tokofinga te mais tokotalisa mokili po bamonaka ke Karine aza motu mabe te. Karine eza mosala na ye, me bato bakotela ye likopa ya.